Pour traiter Batou, et ça qu'on sauve à Amanzam. Et qu'on prêcher les sous Batou, et ça qu'on sauve à Amanzam. On sauve des âmes de Dieu spirituellement et physiquement. Vision mon corps, c'était pendant 12 heures. Je priais, parce que c'était difficile à regarder même la nature. Hémorroïde et comment ça la selle na makila, c'est-à-dire makila ndezo coulé. Donc à partir à qui si oyo, dès que ça la ketanga consommer et kati makila wana. OK. Ya mundu wana ezali produit o na salelaka ou force pour la bandeko o bazana na problème ya troisième lokolo na bango ezana faiblesse ya makasi. Oui, oyo ezali ba pomade oyo donc nazo salango pour na bandeko oyo bazali na ba troisième lokolo na bango ezaya mukie. C'est-à-dire azana troisième lokolo ya mukie, azana pour ça développer yango. Et troisième lokolo papa ezanini. Voilà. Donc maman ceux qui ont eu occasion kota lango, c'est-à-dire ceux qui papa ça na problème ya troisième lokolo betela ye lisolo. Troisième lokolo, il faut soit taille ya malamu pour que okoma place olingo koma wana. Na forme leka yi. Donc azo soit faire mon qu'on attend faire mon qu'on a pourquoi pendant 6 jours. Et ça li que hormone la reproduction ça la bi rapide. Mobali wana azana facilité sko ya kopesa ba mapasa, azana facilité ya kobota bana. Donc problème na ye ya concevoir ekosila. Ndeko yo abotama na troisième lokolo na ye eza mukie donc a utiliser oil. Ndeko abotama na troisième lokolo ezalaki munene mulai mais et perdre siko taille nango et perdre la qualité donc nda ko utiliser oil ya blé wana pour que ezongisa ye ndenge azalaki na kala. Sali que mon pépé comme kobima na sima et a comme la difficulté ya ko kende na 2 coups 3 coups au mona que a comme na un coup et simbité au mona boye elembi donc ça les sous na force c'était na moi boye sentir que ndaka pas maman et ndaka pas maman mais ce que awa tango dozi ou ku force oyo c'est-à-dire na tongo boye ozomona maman ya mbao na souris moko boye donc on comprend de te pour a pesa yo sentir. On peut se sentir. Et ça qui est tant aux yango, au consommer yango, au songi naturel. C'est-à-dire qu'ici wana, tant au yo yango, aux yango, et celle qui sont naturelles. Tant aux en a besoin à maman, au commis sa maman, type place au yali. Ce qui a lobby qui a coquille et coquille. Oui! Je confirme des boutiques et Tikala Moko na République démocratique du Congo. Miss Lo boutique a même dit poto na Kinshasa. Ah, merci mingi na maman Laura na ndenge o même dit poto na Kinshasa. Bonjour madame. Bonjour. Ah, les amis, Miss Lo boutique, tout est à l'arrivage de la France, États-Unis. Nous avons un peu de Kiko. Contre Kiko. Non, quand la bureau se sont baya ya Tokinte oui. Ah, Tokinte. Ah, les amis Paris, États-Unis. Les amis mélange. D'accord, la même différence tango parce que le rangeau par colibo, tu fois détenir sur OK, va pas moucher non style oui. Pas habitué pour de ça à 48 heures. Ah, en tout cas, ma qualité na moni hein. Moi na mama, kobuka na te. Soko lingi olata, kitoko, pe baye bayo, yaka mbangu na Miss Lo boutique. Nengo okokuta basapatu bilamba ya basi maquillage mafuta ba parfum pe biloko mususu te poto kiti na Kinshasa pour mon abiso ezali pas cité tozwami bongo na avenue Victoire numéro 5 commune de Kasavubu topo bengi biso na téléphone na plus 243 85 64 11 889 0033 78 33 03 749. Shalom, shalom à vous les enfants de Dieu. Na Pesibinombo na Kombo na Yesu, c'est bien moi votre frère, le pasteur Israël Nash. Je vous salue au nom de Jésus. Je suis précisément à Kinshasa. Naza responsable à Ophelina, Jésus est mon papa. Na liboso na bino pour na représenter bino bana o bozomo na bilili pe ba difficulté tozanango. Na bandaki musala oh ça fait longtemps ya koboko la bana selon ainsi dit l'Éternel. Mais ba difficulté ezamingi difficulté ya loyer parce que tozo foutela et puis difficulté à foutre la bana minerval pour to chute au bandaki to pesa qui avance mais tikali ndambo
nazo banga ke bana oyo bakata classe bakoma nango na sukate. C'est pour cela Dieu m'a mis au cœur na lancé message oyo na batu nyonso ya motema malamu basunga bana oyo bozomona na bilili. Bana oyo bozomona na bilili ndambo na jeu na rond-point Ngaba, ndambo Victoire, ndambo Limete et puis ndambo l'état pesengai. Pona bande kolanga nyonso ba congolais bobi ba réalité nini to passer nango na mboka. Soki nga simple individu na ndimi kozwa bana oyo na bokola na ainsi dit l'Éternel. Soki l'état s'est décidé to mona sou ba fazer na nzelate. C'est difficile ya osala ngonga moko. C'est pour ça nazo lancer appel na bana nyonso nzambe pona classe ya bana oyo pona loyer na bango kolata pe kolia na bango. Na osenga na batu nyonso baza cœur sensible pe baza na motema kosunga ba sunga biso pe ba salisa biso. Toza na commune ya Kalamu, quartier Kauka, référence ya monene tukangami na université Kimbangiste, avenue comme nango eza Marin numéro 16. Numéro de téléphone na biso pona bato balingi ba contacter biso pona ba détail mosusu eza plus 243 89 72 32 229. Zamba pambola bato nyonso yo ba ko assister biso. Merci beaucoup. Bozali belé boko tele émission de partout na pesi bino mbote. Mbote bala nyonso ya Chebiso TV. Oui malamu na mission na bino réponse à nos questions. Yande ko na bino. Napesi moyini nanga mbote, moyini mbote, moyini bonjour, moyini nanga bonsoir. Voilà, mbote na balandi nyonso ya Chebiso Télévision bipai wapi bo kolanda biso. Alors ndenge ka abomesana kolanda biso. En tout cas vraiment abonnez-vous massivement sur notre chaîne YouTube Chebiso Télévision, une chaîne qui vous ressemble. Alors lelo vraiment toye na sango mususu, lelo pe toye na ndenge mususu obomesana kolinga. Alors ezala batebele babenga kinga mama Nadège c'est la biso solution. En tout cas mikolo pourquoi okoyambela biso te ata docteur ata mutu moko oyo asala vraiment ata bakisa bokoko parce que ezotungisa biso mwa mingi na mikili mwa poto, ezotungisa biso mingi na Afrique mobimba. Alors soko kosela biso mwa kolukela biso docteur aya ko expliquer biso tout ça vraiment na besoin ya ba malade toza nango toyeba te tokoki kosala ndenge nini. Alors toyokaki message na bino kaka ndenge tolingaka tokendaki kolukela bino docteur moko oyo aza docteur moko munene na kati ya Kinshasa awa na République démocratique du Congo. Alors vous que nous suivez de partout à travers la République démocratique du Congo, dans toutes les 24 communes de ma capitale qui est Kinshasa, à Brazzaville, restez toujours connectés. Pourquoi pas à Matadi, partout ailleurs, pour ne pas être kilométrique verbalement. On est là. Je ne suis pas seule, je suis avec mon invité, le docteur Armel, à qui je dis bonjour. Bonjour maman. Boni papa. Nangolo Azambe. Naninga bongo. Ouais, bon. Alors il faut peut baye bake à part cause à la docteur Azapé Mosali Nzambe. C'est ça. Alors papa na biso soko kamba biso avato banana moi le sambo et fumola moi maso na biso et ça la biso vraiment bien. OK, d'accord. Tout bon délire. Éternel notre Dieu, nous te sommes infiniment reconnaissants. Merci Nzambe d'endengo rendre journal le possible. Au sali biso ngolu ya kozanisika o Nzambe pema o tozana ngoto mériter ngote meza ngolu na yo. Yango na tiki moma o na maboko na yo yawe début ya message et na fin nango na maboko no Nzambe. Loana biso o eza yote na kombo na Yesu Masia. Amen. Amen. Alors bolanda biso vraiment na bokebi nyonso batu nyonso balingaka Chebiso Télévision chaîne oyo ekokani na yo. Donc voilà. Ezakaka ba bosenga na bino yango ndeza devoir na biso ya kosalaka mikolo na mikolo kozwela bino mo baleza côté mo baleza kati pona bo comprendre mutu nyonso oyo aza concerné po bakiso nyonso bomoni eza ba malade belé. Donc botia penza matoi bolanda biso moi na bokebi nyonso parce que nayebi ke moko na moko ko se retrouver na esika oyo papa na ngai tokene moi témoignage parce que oza en même temps docteur côté mususu Mosala Nzambe na ebité yo posa prophète posa pasteur prophète hein oui. Prophète alors pona ko banana ko ke na témoignage te ezwa ko ndenge ni no sala ka ndenge ni pona ko combiner na ko la docteur na ko la prophète. Maman omoni eza deux rôles donc na ko ko beza même rôle mais nazo jouer ngo na deux rôles. Hein? Nazo jouer ngo différent parce que ko traiter batou et ça ko sauver ba amanzam. OK.
et qu'on prêchait les sous bateau et ça qu'on sauve ba âme. On sauve des âmes de Dieu spirituellement et physiquement. Donc spirituellement, c'est au travers de la parole de Dieu. Et physiquement, tant que nous autres oyo et beli, ils ont senga kisi et zoa nous autres oyo parce que nous avons les maladies spirituelles et les maladies physiques. Yango docteur Ahmed asala eza musala moko nazo sala, mais nazo sala ngo na deux rôles, c'est-à-dire spirituellement et physiquement. OK. Ah voilà, tu reçois moi témoignage na moi mukie to yebi ke oza mutu obimi kaka boyete. Eza na ebele pe bayamba bango balobi te ngai nzambe mutala kisaka nga pona sala eloko oyo. Okopesa biso faut mélanger témoignage nyonso na côté kozala prophète, ozala ki appelé jour mususu lali kaka bola muki nzambe alobi te mwana na ngai lelo komi kaka prophète to nzambe nde abengaki yo na musala yango. Alors parcours na yo nyonso aussi la biso moi témoignage non en résumé. OK, donc bandeko balandi ozala kaka congolais muto azali boso na bino na bengami na kombo ya Docteur Ahmed na za congolais 100%. Je suis de Bandundu et précisément na province ya Kwilu, donc village nanga za Mbanza eza wana origine nanga et vocation nanga par rapport ya musala o nazo sala ezalaki inspiré et pas ya maman nanga parce que ma mère azalaki mutu abanda ko traiter batu makasi banda ko traiter batu makasi bandeko o bazali na tribu ya Bandundu bakoyeba mutu o azali na vocation moko banda ko benga ngom c'est-à-dire ngom ezali vocation moko o mutu en même temps azana facilité et au monde ki bakangi mutu na nzeto na ke na libérer. En même temps, il y a aussi la bakisi moko ozo bakisi wana pendant que na butu o yazola la azo zwango na ba vision et tango okoma na tango akena même lié wana au mona même kisi wana et ndenge o ba expliquer que soka sali yango au mona ke a réussir. Et maintenant tango biso to botami to kotina ndako na biso mama azo sala musala wana. Et j'étais trop attaché avec ma mère ya koluka koedaka mama ya koede mama depuis mwana muke. Et tango na sokola et vu que tant na sokola maman na papa banda komona ke soki nazo sakana na baninga à tout le temps na banda ko jouer des gars un moko nga moko docteur mutu nazo tete bon un moko na sangisi bango église boya na hotel ya bino et na bandote ya baninga na ngai et maman na papa banda koloba mwana oyo azala musala nzambe en même temps azala docteur et tant na bandi kotanga et tant na komi na silisi na koti na 3e humanité et je na sali biochimie na sali biologie chimie et tant na silisi nde na koti na université pour na sala médecine tant na koti na université et na sali médecine tant na silisi ba classe nanga et j'ai vite compris que na médecine moderne o to bengaka ya mondele ba kisi ebele ezate na médecine moderne ba kisi ebele tel que ba kisi ndeti ya ba spermatozoïde ezate na médecine wana et na monique il faut na retourner na ngaka na source na source na bandaki nango depuis le bas âge on a koli nango na ça déjà na expérience on depuis na koli et ko sala ke tant on a zongeli bokoko na bandi ko sala traditionnellement mama tango azalaki na bomo pe à son âme parce que azali suna bomo ite tango azalaki na bomo abanda ko la kisanga ba ba kisimsusu o na ndeko ebate en même temps na banda ko zwa pe msusu na ba vision nga mona so ba vision na isa mama na zwi vision ya kisi boye za place boye mama isinga kende personne okutango donc na okutango na ye nango mama oyebisanga utilité nango n'importance nango et ils en ndenge na zwaki après nzamba ye ko sala nga ngolu na ye ko kutana docteur Aladj o aza nigérien na ye ko kutana ye eza na place isusu na kolisa ki connaissance nanga ya ko soigner batu et en même temps na ye ko kutana lisusu na docteur Kay ye pas à nigérien magaza qui vraiment chrétien je l'aimais beaucoup parce que moi aussi je suis chrétien na banda ki ko sepela na makasi et alaki sekinga lisusu le plus de sali que lelo docteur Ahmed age na ngai oyo nazobikisa batu oyo bazali na bakaya ba sorte nyonso na bokono nyonso bakisi nanga nazo échoué parce que nazalaki na parcours moko ya bien nakutani na maboko ya batamalamu o bayebaki kasa bayebaki corse nzete bayebaki misisa nzete bayebaki mbumba nzete bayebaki ba pouvoir eza na kati nango par rapport ya vocation ya musala nga nazosala ya nzambe et tant nazalaki toujours petit et makambo na ko sala wana et tant nakomi kokola nazana no mwa mke na ndeko ebate okola lola muki ozwi rêve mo boye obeti kaka boye mais oyekoma ka moi boye makambo ngo ekokisana botambo wana baninga boye oyesi ba nzelo tokota te to changer nzela
pour nani na senti mabe na moni lokola bitumba moko boye kwa bundisi biso soto koti nzela na kiteti omona ke bato babimi babundisi biso et donc na lokola le plus rapide on a vandi siko et pas encadré na ngai je salue mon pasteur mon père spirituel le révérend Willy Chibanda et tant oyo ba komi ko encadrer ngai na komi ko so ba enseignement na so enseignement et ça parier parce que papa nde ayebaka o nani mwana nazali et tant oye nzamba révélé que non mwana ozo kamba azali na ministère prophétique c'est pour cela a komi ko encadrer nga sikoyo c'est ba norme o esengi un prophète a koko salano lorsque a komi ko encadrer ngai et na komi na tamoko et j'ai reçu l'appel c'était à Mangengenge na koko bosa na tie na kenda na retraite à 7 jours et pendant 6 jours na nga na bande ko sentir silence en Zambie et 7e jour na ngai ndi na zwa ki vision moko c'était pendant 12 heures je priais na moni mo yezaki lokola moité parce que c'était difficile à regarder même la nature na mona ki lumière moko impossible et subitement na santé mato inange fungwami na koma ko yoka voix moko ono na yokate et c'est alors que Nzamba benga kingai aibi singai na zana appel na ye et je dois héberger ba paté na ye et c'est ça jour wana au vision na ngai et comment komona makasi et comment komona makasi et lorsque ton na zongi na église fest nzalaki et le même jour na zongaki ezaki na séminaire moko j'ai prophétisé de manière oyo ngamona comprenait et mon pasteur a compris que non moi nangai akutani réellement na Nzambe et c'est alors qu'il a continué musala nangai oyo. Voilà, lelo penza toyo ko kende penza côté ya basali na Nzambe te, en tout cas il faut na expliquer yango koto penza toye tozui en tant que docteur pour nous expliquer biso moi ma sorte ba kono et les qui moi et bien sans plus tarder déjà na repris ko bato bandi na biso déjà. Alors docteur nangai on a moneza mupeshi mupeshi peshi donc bakoko zwango mupeshi peshi o et traiter maladie ni on les autres traiter infection infection donc ils ont une infection parce que tous ont une infection belé tous ont une blénorragie staphylocoque syphilis donc tel que ça wana ils ont traité infection maintenant ils ont un mélange il y a des produits il y a solution tout ça là pour que tu bimisango maladie infection il y a blénorragie il y a syphilis il y a staphylocoque donc ils ont un mélange il y a des produits au YouTube alors ba olimbi sabiso ba boza moi pressé tous vraiment pressé pour trop fan de là nanu misatu o ezama produit misatu o ezali apona to développer yango et puis ba mupeshi peshi o akokotela yango penza na mbala ya sima akokotela yango penza bien pona ko expliquer biso ba terme wana lobi eza ba terme moko médical alors biso to sala lisango moya o comprendre penza malamu ezate o kisuma oh utilité na wezani ezali maladie moko ezali produit moko oyo to sala kango mélange pour bimisa crise ya hémorroïde to bimisa crise ya hémorroïde quel que soit interne to externe donc à partir ya crise parce que de comment quand tu à l'hôpital docteur pourquoi yo lo baka ba produit aux ba produit sang ça ba produit ya mundele na ba produit non tel que eza poussière ce sont des produits maintenant pour na transformer en liquide c'est-à-dire na cause un mélange ya produit on a sangisi yango et bimisi ngai liquide boy c'est alors que tellement vu que docteur Abed a tangi le musalango tangeli vraiment où il y a moto c'est pour cela la beaucoup plus cotisé c'est batteur baba produit il y a produit c'est ça alors tokena oyo o na moneza kombo te bat musuba mona lokwa te elongwe kombo elongwe donc ezali acacia ezali pona bandeko bazana problème ya diabète bandeko bazana problème ya diabète oui parce que ça na ba papa moko benga ngalo binga na za malade ya diabète na ebité na kosala ndenge donc eza traitement moko oyo ndeko yango bazwaka ngo ba consommer ngo ka boye c'est-à-dire on va faire ça comme un thé nous melango ezo sala ke ezo baisser taux ya sucre na ye jusqu'à ce que taux wana e rekoma normal ezo matali sous-souté ezo bouger le sous-souté voilà donc tozana avant na koma na ba bocal tozapena oyo eza lokwa piment. Oui, ezali acacia ya tension. OK. Eza acacia ya tension. Eza acacia ya diabète. Ya diabète. Eza acacia ya tension. OK. Oui. Voilà. De l'autre côté, tozana oyo eza musunda. Musunda oyo ezali traitement pour na bandeko bazana ba problème ya estomac. O comme estomac na ngai donc
kisi estoma yango wana oyo kokosala ke estoma na yo ezonga ko fonctionner normal. En tout cas bozolanda biso nde tozokende tokendaki na diabète toke na tension toye na estomac. Alors siko na ebité oyo peza nini mukadikadi mukadikadi oyo ezali toujours ba produit oyo nazosala pona ko mélanger pona bimisa kisi ya hémorroïde bandeko bazo hémorroïde ekoma chronique akoma ko sala sel na makila c'est-à-dire makila ndezo couler donc à partir ya kisi oyo ndeko sala ke tanga consommer ngo ekati makila wana kisi ekati makila mutu akomi ko sala sikoyo sel na ye normal voilà sel normal. D'accord. Alors koto pe tozana mususu oya mwindu oyo ezani oya mundu wane ezali produit oyo nasalelaka uku force pona bandeko oyo bazana na problème ya 3e lokolo na bango eza na faiblesse ya makasi donc à partir ya produit oyo nde nasalaka parce que nazo profiter parce que bandeko musu balobi oyo na docteur Ahmed asalaka ki azwi ba stimulant tie na bakisi wana pour produit on a salé la ou force yango donc ou force yango ezali yango liboso na bino donc yango wana alors to zapena oyo to moneza mosimi oyo ezali pona ba ndeko basi o bazala ba problème ya ba frigidité ya ba infection o ezo troubler bango ba cycle na bango ba cycle ezali sous bien te so fanda sous bien te comme ko changer ba période et sauter donc à partir ya produit wana okomona ke evandi cycle non normal soki kitaka les 10 oyo na ezelo komoko oui eza ba pomade moko alors to betel so na ngosima poto kotelema pana oyo alors oyo eza nini utilité oui oyo ezali ba pomade oyo donc nazo salango pona bandeko oyo bazali na ba 3e lokolo na bango eza ya mukie c'est-à-dire azana 3e lokolo ya mukie azana posa développer yango c'est-à-dire donc kiswana ozomona wana j'espère que tout ça va pona développer yango YouTube na bana tant toke na terme ya lokolo na yebi ki papa déjà zo comprendre maman pe 3e lokolo papa eza nini voilà donc maman soki ozi occasion kotala ngo c'est-à-dire soki papa ça na problème ya 3e lokolo betela ye lisolo 3e lokolo il faut zo taille ya malamu pour que okoma place olingo koma wana voilà to mona bandiko na biso abasi zo tonda te mais olo o ede mobali na yo lokolo na ye e ya mwa ndenge yo lingi mo mona ke ko tricher libanda akoka koloba na mobali te tant yango yo docteur na biso a expliqué déjà pour le kolo papa e commandé yo lingi maman contacter biso na numéro eza en bas de l'écran et puis docteur a coupé sabino numéro nae alors docteur o wapi to tuni nante oyo eza nini infection PKK eza infection nini parce que tout ça infection oyo précisément ezali pona infection respiratoire infection respiratoire bato bazana ba infection respiratoire ça dit pema na yo et comment la difficulté ko pema kalisusu bien te comment c'est-à-dire infection wana kisi nango eza wana pour traiter yango voilà alors to komi penza na mama na likambo produit na biso to loba penza lelo to komela 3 produits si je me trompe pas toza na produit na biso o eza en poudre toza na produit na biso awika donc awika ezali produit moko naturel pour na bandeko bazana ba problème ya spermatozoïde c'est-à-dire ndeko ozana problème ya oligospermie azospermie yo okenda osalisa ba biso moyen obote zate parce que spermatozoïde na yo eza bien te on parle des hormones na o na lingala ba benga ba mataka donc eza bien te eza bien te moyen maman a concevoir ezate lelo bandeko mingi bakoma ko taxer kaka basi moi si ndazobota te moi si ndazobota te mais autant papa comme na problème ya spermatozoïde sachez bien que c'est difficile maman à concevoir produit zawana okotambola na hôpital nyoso mdele ezala na poto ezala awa otika ozwa kisi ya spermatozoïde mais chez docteur Ahmed produit yango wana oyo ko botisa spermatozoïde dayo ezongso mobala malamu pour obota ba beba malamu donc le traitement nango eza ya 6 jours 6 jours seulement parce que ndenge eza wana eza na ba biloko autre ba maki ba miel ba tini ba sala kango po et se transformer en liquide na forme lekaye donc azo soit faire moko na tango faire moko na poko pendant 6 jours et ça li ke hormone la reproduction sala mi rapide mobali wana azana facilité sko ya kopesa ba mapasa azana facilité ya kopota bana donc problème na ya ko concevoir ekosila voilà donc tout ça pe na oyo oui, oyo ezape maman l'inkamboza toujours pour na 3e lokolo parce que il y a différence entre moto abotama na 3e lokolo mukie
na moto abotama 3e kolo ezalaki nango molai monene et perdre siko taille. C'est-à-dire des produits oyo ezo jouer des rôles. Ndeko oyo abotama na 3e lokolo na ye eza mokie donc à utiliser oil. Ndeko abotama na 3e lokolo ne ezalaki monene molai mais et perdre siko taille nango et perdre la qualité donc ndako utiliser oyo ya blé wana pour que ezongisa ye ndenge azalaki na kala. Alors, ils allaient dire quoi parce qu'ils ont se retrouver na minute alobi nga nazaki na ngai mo bambo na ngai ezaki vraiment na ndenge sengeli lokolo na ngai ezaki penza mo bambo kwa so tali penza lobi te mobali penza mais subitement kaka boye kiti ezaka dit ya hémorroïde to ezalaka dit ya infection. Bon, ezali dit ya hémorroïde parce que lorsque mobali a commis un problème autobengi hémorroïde, c'est-à-dire place oyo faiblesse sexuelle mobali yaka yango. C'est-à-dire mobali o azana hémorroïde akoki jamais kozana facilité ya kokende na 1 coup 2 coup 3 coups ndenge ba terme kinois ba lobela. Donc c'est difficile pourquoi lorsque mobali azali na kati ya mosala wana azana akoki jamais kobimisa mopepe na niveau ya anis na sima. Mais tant akomi na hémorroïde et c'est-à-dire ba veine wana evimbi et sali ke mopepe komi kobima na sima et akomi na difficulté ya kokende na 2 coups 3 coups. Au moment que akomi kana 1 coup et simbité au monde boye elembi donc ça les sous na force était. Yango lelo ezo créer beaucoup il y a divorce, il y a infidélité et na kata bandako parce que maman azo koma place à lingité. Donc pourtant quand maman lingi a bandi kaka sentiment wana ale papa komi na asuki na mbala moko papa et simbité. Donc yango kisi wana ezali pona kozongisa ndeko na force na ye naturelle. Oui, sengeli. Ba prix onyo salinga ye ba prix en tout cas vous contacter docteur Nabiso donc il faut vous contacter na privé numéro né à couper ça. Alors tout ça vraiment na maman na Likambo. Oui. Beaucoup Fox. Comment on dit Fox. Eli la lingande yango toke. Makambo za na ba vaseline pesa là. Vraiment. Beaucoup Fox wana eza makambo. Donc yango ça te que non ngana consommer ou force et comme après ce qui na sala il faut na consommer ou force non papa et consommer son naturel c'est-à-dire na force moko naturel pour na yo vraiment et comme vraiment na butu vraiment boyer na butu yo bando ko jouer sous te bando so ka sentir pour ezana papa mususu bango bazaka ka ba défaite na butu na moi boyer sentir que ndaka pas maman et ndaka pas maman. Mais ce que awa tango dozi ou ku force oyo c'est-à-dire na tongo boye ozomona maman yamba o na souris moko boye donc on comprend de te pour a pesa yo sentir a pesa sentir et ça que tango zui yango o consommer yango ozongi naturel traitement nango ezala soki zui après bandu ko continuer ka komelato parce que docteur Ahmed a yete pour azwa kopesa ndeko bakisi azwa ngora parce que trop de médicaments na nzoto et bon wana ka pe poisson et comme ko affaiblir ba organe mususu et comme ko affaiblir ba organe mususu c'est-à-dire kisi wana tant oyo yo zui yango ozui yango et celle que mission naturelle tant aux a besoin ya maman okomisa maman ti place oyo ya lingi soki ya lobi ke awe ekoki donc naturellement je dis naturellement parce que ce sont des produits naturels et peut causer sa moto naturel. Alors tozana o ezana mulangi na biso ya vaseline alors o eza aqua pomade eza pona bandeko oyo basana ba problème ya hémorroïde oyo bimaka libanda oyo bandeko tobenga ngo na terme ba musomba et bimi mutu libanda donc mutu comme na difficulté ya kovanda donc akomo vanda ka mopanzi donc kisi yango wana eye wana pona kozongisa ngo na kati pe na kokole sentir wana pour que col wana ebimisaka lisusu muchopo wana libanda te ndeko zo souffrir na ka wana produit yango yo otika ngote parce que lorsque otika ngo libanda et cause infection remona que et apparaître ba bouma tout autour nango et comme dangereux parce que lorsque et comme bongo ce que infection est zui na muchopo remona que gros intestin et zui problème il y a infection et comme une difficulté il y a ko évacuer ba matière oui. Alors tout cas na ba o mi balé poto komo kende na ko chité ba o mi balé utilité na oyo acacia ezali pona hémorroïde ya oui ya mai yango eza pona hémorroïde interne de quoi ça na hémorroïde auto lobaka pota ya libumu ya kati sikoyo ndako zwa oyo awika o ezali kisi ya
mama tozo na yebisa kibino to ça la forme wana ko malko la lekaye yango yo. Donc tant qu'on consomme yango okomona ke spermatozoïde na yo zongi normal ozongi papa malamu na kati ya libala na yo soko na posa ba bengo papa ye donc produit yango wana produit yango wana pona ko kindi pinza na suka o pesa ka yango moko oui eza produit pona bandeko wana c'est-à-dire o wana eza sikoyo soki moto déjà infectieux ezwi yango et apparaître ba boule wana et comme ko sale mukusa ndesiko ko appliquer deuxième produit wana. Voilà, to retenir nini na nyonso auto utiko loba parce que ça bandeko belé bazo landa yo. Ok, oyo boko ko retenir eza nini nazo fandi non côté hémorroïde na faiblesse. C'est-à-dire yango lelo ezo bebisa ba couple belé ozo mona moi ça limite divorce na pété pour akende na ye pour la nini papa comment échantillon na ndako. Papa a un problème il y a impuissance sexuelle, a un problème il y a faiblesse sexuelle. C'est-à-dire ku force eza wana pour na ko soigner yo, to traiter hémorroïde na yo. Obela ka mukongo ça la ko pasi. To ebi surtout bandeko mingi bazali banda bazo souffrir makasi na problème hémorroïde mukongo, na problème ba faiblesse wana. Ba produit ezali oyo tango consommer ngo ozongi naturel pour que o dépenser les sous-souté ozonga naturel vraiment ozonga papa malamu mobala malamu na libala na ye pour que divorce ça la maté parce que ce divorce ça la mi bozak déjà na debana yeba ke bo détruire avenir à bana donc qui ces wana na lobaka beaucoup plus bandeko ba bokola ka maladie té maladie eza mwana té pona bokola ka maladie 10 ans 20 ans na bokola ka maladie wana donc ozo dépenser ebelé pona maladie moko ici la pété mais docteur Ahmed aye wana pona ko katisa dépense wana dépense il faut dépenser et pas bana oyo boti pour que bana wana lobi bazala oyo bako soutenir yo bako kunda yo et non o dépenser na maladie oyo komema yo e bomio etali ata ba soma mbongo dépenser te ponango et cotisation mabele donc docteur Ahmed Azawana juste soko benginga consultation plus 243 89 97 78 138 plus 243 89 97 78 138 wana des numéros même so benga na WhatsApp nazawana en ligne pour que na recevoir yo nazana cabinet ezali na lemba fois juste na avenue Lubefu numéro 17 en face à celle du Roi de Jova cabinet zawana otindi ndeko na yo soit ndeko na ye wana akokuta na docteur Ahmed Azawana akoyamba ye akosolola na ye soko etinpe ke no ye osali commande pour na ndeko bazali bando osali commande no po ye aya kozula yo akozula na facilité donc ndeko o baza awa na Kinshasa soko ye na cabinet consultation ezali fiche consultation examen za na 5000 francs au futi 5000 francs na yo leki na consultation d'examen tokoyeba o ezo tungisa yo tokopesa okis bandeko bazali banda tokosala consultation na nzela ya téléphone c'est-à-dire reposer ka na yo docteur Ahmed na yo kaka libumu passe docteur Ahmed akoluka ayeba a détecter libumu passe ezakani akopesa ba symptôme boyo kaka boyo kapo tango tokosala diagnostic wana ndi tokoyeba maladie na yo eza ndeni et tokoyeba temps o esala durée o esala une année 2 ans 3 ans tokoyeba kisi nini tokosala efficacité o kokozwa na temps ke mozwi guérison na yo. Voilà, merci beaucoup na balandinyo so bazolanda biso quelques dédicaces pour tout kabwana rabongote et za rapona biso invité à lobby à se relaxer attendre 2 personnes 3 personnes et au ça là vraiment bien quelques dédicaces na yo. Oui, na pesi mbote mingi na mama Nadine oyazali moi si onzamba te côté nanga na ba bébé nanga mibale alliance na Medine et na père spirituel nanga le pasteur Willy Chibanda ainsi que ba Eva Trésor et prophète Joas na pesi bango mbote partout bazali et na bana nanga nyoso ya les amoureux de Dieu na pesi bango mbote place bazali na pesi bambote na peuple de Dieu mobimba na pesi bino bambote belé bao balingaka nzambe vraiment na pesi bango bambote ebele na pourquoi pas aussi na bato nyonso balingaka ngai bato balingaka na Deshkimana la calculatrice de la presse congolaise na pesi bino bambote ebele en tout cas message na ngai eza mingi na ba papa na biso na ba mama en tout cas soko lingaka mobali na yo benga bozwa solution et combinaka il faut kene nango bonzambe na physique pe bo spiritualité et kendaka na moni mutazo bela ko sambeleza mabete mais qui sipe na ba produit ko tananzoto isala moins bien. Merci Aya Willy Moucheni le véritable code mondial na peso bambote belé l'inamovible place aux na peso bambote belé PDG Malum avocat papa social na peso bambote ebelé arme fatale na peso bambote vraiment ebelé Ange Nyanga Sambodi na peso en tout cas bambote ebelé président Nyanga papa Zéphirin Nyanga na peso vraiment bambote belé bola moleki tellement ebelé na bato nyonso balinganga derrière la caméra. Si vous avez aimé cette belle émission, dites merci comme ça à Eli, pourquoi pas aussi à Béni na pesi bango mbati pa misapi na bango pour
image ya boye. En tout cas, merci na docteur Armel. Merci maman. Pour nous vraiment na plateau magique na biso ya chez biso télévision. Na yebi ke ezambala liboso mais ya soukate. Amen. En tout cas, merci beaucoup et d'ici là portez-vous bien. Bye. Oui, je confirme que boutique etikala moko na République démocratique du Congo. Miss Lo boutique a memeli biso poto na Kinshasa. Ah, merci mingi na maman Laura na ndenge o memeli biso poto na Kinshasa. Bonjour madame. Bonjour. Ah, les amis, c'est le boutique. Tout est à l'arrivage de la France, États-Unis. Nous avons un poudre à Kiko. Contre Kiko. Tout le monde a vu le de son baya. Aïe, tout qui n'était oui. Ah, tout qui n'était. Ah, les amis, Paris, États-Unis. Ah, les amis, mélange. D'accord, la même différence dans l'eau parce que le réseau par Colibo, tu fais des tennis, tu vas pas mouchard, non, je te le oui. Il n'y a pas de pour de ça à 48 heures. En tout cas, ma qualité na moni Mwana mama kobukana te soki olingi olata kitoko pe bayeba yo yaka mbangu na Miss Lo boutique na yango okokuta basapatu bilamba ya basi maquillage mafuta baparfum pe biloko mosusu te poto ekiti na Kinshasa po mona biso ezali pasi te tozwami bongo na avenue Victoire numéro 5 commune de Kasavubu topo bengi biso na téléphone na plus 243 85 64 11 889 0033 78 33 03 749. Shalom, shalom à vous les enfants de Dieu. Na pesibino mbote na kombo na Yesu, c'est bien moi votre frère, le pasteur Israël Nash. Je vous salue au nom de Jésus. Je suis précisément à Kinshasa. Naza responsable ya Ophelina, Jésus est mon papa. Na ye liboso na bino pour na représenter bino bana o bozo mona na bilili pe ba difficulté tozanango. Na bandaki musala oh ça fait longtemps ya koboko la bana selon ainsi dit l'Éternel. Mais ba difficulté ezamingi difficulté ya loyer parce que tozo foutela et puis difficulté au foot la bana minerval pour to chute au bandaki to pesa qui avance mais tikali ndambo nazo banga ke bana oyo bakata classe bakoma nango na sukate. C'est pour cela Dieu m'a mis au cœur na lancé message oyo na batu nyonso ya motema malamu basunga bana oyo bozomona na bilili bana oyo bozomona na bilili ndambo na juna rond-point Ngaba ndambo Victoire ndambo limité et puis ndambo l'état pesingai pona bande kolanga nyonso ba congolais bobi ba réalité nini to passer nango na mboka soki nga simple individu na ndimi kozwa bana o na bokola na ainsi dit l'Éternel soki l'état s'est décidé to mona suba fazer na nzelate c'est difficile ya osala ngonga moko. C'est pour ça nazo lancer appel na bana nyonso nzambe pona classe ya bana oyo pona loyer na bango kolata pe kolia na bango na osenga na batu nyonso baza cœur sensible pe bazana motema kosunga ba sunga biso pe ba salisa biso toza na commune ya Kalamu quartier Kauka référence ya monene tukangami na université Kimbangiste avenue comme on eza Marin numéro 16 numéro de téléphone na biso pona bato balingi ba contacter biso pona ba détail mosusu eza plus 243 89 72 32 229 nzamba pambola bato nyoso ba ko assister biso. Merci beaucoup.